to bandi makambo oyo ndenge to vandiawa to sali sauvons la RDC boyebi yango sauvons la RDC alors to bundi etumba monene to sali ba meeting ba beti biso le 11 janvier on a boyebi ndenge ba beti biso to komi na semaine to bengi semaine ya 19 pe 25 janvier 2015 to bundi etumba etumba monene badinga ba kufi batiki biso makila na bango yango epesi tito koma lelo yo boye bomoni ke ba dialogue komi ko salema bomoni ke bato bazongi sima komboke kende liboso tokoki kobosa na bango te yango na bomoni na modérateur na biso Claudel Lubaya toyo ko salisa misa oyo tosengi misa oyo ndenga witi koyibisa bino wa na français pona ko sambela pona bango pona ko sambela pona mboka pe pona biso bayo totikali pona pe ekende liboso pona dialogue to ko sala na kombo na bango ekende liboso mboka na biso ezala mboka ya malamu mboka ya nsomi voilà bandeko tina toyaki awa tina tosangi misa ya lelo merci.